Bonjour Noko. Maman Koko tata moi. Qu'est-ce qui se passe en fait? Noko a profité na Kinshasa. Na tinda bon agence à mangangi $800. Agence c'est comment on appelle sa famille mbongo ndambu ndambu. Et ben maison volée. Na lingi risqué. Écoute-moi s'il te plaît. Écoutez-moi. Awa eza agence Mofa. Agence Mofa. Mofa ezali na chaussée de Wavre numéro 144 na 1050 na XL. Ndeko, ndenge tozali awa, okoki kotina mbongo na yo place nyonso olingi na Afrique. 100 € jusqu'à 5000 € ou 50 000 €. Biso tokozora commission ya 5 €, quel que soit les montants. Ah! Donc attends, on a 50 000 €. Nous assurons vos transferts d'argent sans inquiétude, avec 5 € comme frais d'envoi. Et profitez de notre carte de fidélité. Après 9 transferts, le 10e est offert. Nous sommes situés sur Chaussée des Wavres, 144 1050 XL. Téléphone plus 32 2 315 45 24. Oui, merci beaucoup. Allô? Oui. Regan. Bonjour, Mongo. Oh. Mais tu as un bon aussi. Bonjour. Merci beaucoup. Na Mofa. Tinda mbongo Aerolingi et kokoma na temps réel. Na bini kuta agence te mbongo déjà na Kinshasa bazwaki. Et en plus, bazuka à pourcentage, il y a 5 €. Même montant on a tindi, baz récupérer le côté. Attends, on tindi ba million, il y a ba 5 € pamba. Mofa. Ah, na boy risque. Tala, na ibiski na nangana ngabongoke, nangana ngabongoke babi mwasi ndelo boko. Mwasi ndelo boko. Mwasi ndelo boko ko. Kesa lo mwasi ndelo boko. Kabla chonchi. Tamsoza ni mo lokolo. Nanga ndelo boko na otebesa ngande. Kazo ga mwasi lo boko. Ngani sinelo boko nayo. Nali ndelo lokolo nayo. Poza ya kusaya. Bandeko balinga mi balobi mwasi ndelo boko. Mwasi ndelo boko. Soki nalami madeso ya kolinga te pondutala soa kotala liso te mongali alingi mpaka sala soku ya mosaka oyo mpasi nazwi na mongali yena Mwasi ndelo boko besinga ndelo lamba wapi posa ya kusaya nzolanta mwasi ndelo boko ulamba wapi soki tono asalia ayuka lo baba tulampaka pe bamona mpeleve ngana lo bagaga posa ya kusa Mama balobi mwasi ndelo boko balobi mwasi ndelo boko Mama rangaya nayoka kinako zako ye mama mwasi ndelo boko mama yango ndelo boko ezongisi papa na ndako mwasi ndelo boko mama na ngai nayoki oyembi kitoko tono alobie mwasi selo boko mama na ngai salela yango posa ya kusanzola nzambe.
Merci beaucoup. On va y aller ici. Merci beaucoup, tout le monde. Mon appel est sur la émission Nabiso. Moi, c'est mon Sindel Boko. Bonjour, maman. Bonjour, papa. Tu es la émission. Moi, c'est mon Sindel Boko. Les lots, c'est la Nini. Maman Aziza. Moi, c'est moi Sindel Boko. Les lots, Nazar Angolo Nangai. Laksangolo. Anangolo Nangai. Mbala. Esenga na obe pise belete moi tomate mbuma, ndembi, litungulu, pilipili mafuta makunza. Kitoko wabi. Mungwa. Danger. Merci beaucoup. L'émission Mosumo Sindel Boko. Yoga le longolo. Onga le ngam na koniema. Yakalo yote. Après awa, toli ondeni. Explique soma. Toli ondeni. Boko liengo ndeni wa esengaka kwanga te, esengaka fufu te. Dans la minute eloko eza ko kompagna ngo ezali mbala oyo boko lela ngo na ngolo. Ya solo hein. Merci beaucoup Yakalo. Ba mona ngolo na biso suspenga soseza ngolo na lia ngolo kala. Kitoko. Merci beaucoup balandi émission Mosumo Sindel Boko. Maman si ça te coûte sozo palola, bino palola na mbeli. Nini sozo palola boye? Nazo palola mbala na ngai papa. Nazo palola mbala na ngai. Modèle coach na biso la kisa biso na pareil atinde so banda na mikila po. Comment na onini? Comment nango épichère. Épichère. Yango wana ebo comment muso zani? Comment nango muso eze économe. Économe. Yango nde makambo. À part yango bosala yango sunini. To sala yango aubergine, ba carotte, ba nini nyonso tout même osala yango ba tangawis, nyonso tout osala nango. Sala kitoko hein. Lelo tokolia kitoko. Merci beaucoup ba tout le paka pe ba mona peleve. Bomoni ndenge économe pe na pichard na biso pichard. Ah yango wana o ba mama lobi. Merci beaucoup to le kakalo. Merci beaucoup balandi émission Mosumo Sindel Boko Mama Ziza. Tokomi étape ni na mono zo nyenga boy. Papa tokomi étape nazo kata mbala na ngai. Omoni mbala na ngai na sala ki yango na machine so économe. Po belende baza ba yeba ko sala mbala te. Azozwa mbala azo sanction biloko salité sika moko. Yosko salité les hommes pandi. Les hommes pandi na coach na biso édika biso na nenga entraîner biso to ko sala jamais biloko salité na biso coach na biso. Comment to zango to chango dans les pas. Mais bamso saka ero sambala asasina ba poso. Te papa wana eza salité wana eza salité buchafo balobi pana ba Swahili ya salité. Merci beaucoup ba tout le paka pe ba mona peleve chef tono so zela ndenge ni na konyema mbala na ngolo kitoko wapi. Konyema papa. Na leli. Ba tout le paka pe ba mona peleve mama ça trouve une étape na mono simbi. Ah nazo chambala na ngana moto. Chambala na ngai apole kotoka mwa mukie na kotia ba légumes na nga ndembi matungulu pilipili ape na tembisi na nga na mafuta makunza yango hein. Merci.
balandi ya émission mwasi nde loboko mama Aziza tokomi étape nini tokomi na étape na ota ba légumes na ngai ekota na biloko ebele teka ndembi litungulu mwa mpe mbuma tomati suka oteka na kati après na kotia mbisi na ngai na mafuta makunja mwasi nde loboko mwasi nde loboko mbisi epanza na te ezala kaka mibimba ngolo moseka oyo penza kota lakisa biso ngolo nde yango nde ngolo nazotia oyo penza biloko ya mboka na biso penza ya solo nakotiaka ke mpe mafuta makunja ezala penza mingi te ya solo mwa ndambu kaka nde boyebi chef lady NKTV Voice TV officiel yo sala pe bangolo metala ngolo omoni ngolo na biso ya Congo suka yoga nchunga tokumsuna étape nini kango ote deja kana te ngolo na mafuta makunja na ngai nateka litungulu ndembi na pima na ngai epe tomate mbuma ya munene te ya mukie na biso awa soko liete na kanisi makanza yoga nchunga. Merci beaucoup Batula Mpaka Peba mon appel fait comme la soukaya émission mwasi nde loboko mama Aziza oko expliquer balandia émission mwasi nde loboko ndo comme la soukaya yabilia na yo na komi na suka ya mwasi loboko elubu na ngai alambi nazalaki na ngolo nazalaki na mbala na ngai na mwandembi na ngai yango nalambi elubu na ngai mwasi loboko merci beaucoup. Siko totali balandi balimbalia biloko na bango servi ba invité na yo balia elubu ya mwasi nde loboko olobi nini na servi ba invité na ngai balia ngo pe na petit ba senti ke mwasi nde loboko ne mtasaleli bango eloko na grâce ya cote na ngamo se quand même ngalikala na mbongo muke bana balia batondi bimbili. Merci beaucoup Batula Mpaka ba mon appel fait nakati émission na biso mwasi nde loboko tokomi na suka liboso ya caméra zaloki ya binonde ko kalon je peux liboso ya micro c'est ton nom esthétique mbemba papa na beti pe papa na riti nakati ya émission mwasi nde loboko sponsor officiel c'est émission Moseka Demaleo moderne Batula Mpaka pe ba mona peleve. Émission Moseka Malewa, émission Moseka Malewa, émission Moseka Malewa, yako china biso Moseka, émission Moseka Malewa, émission Moseka Malewa, émission Moseka Malewa, yako china biso Moseka. Tuya kwa ngani we. Batula Mpaka merci beaucoup balandi ya émission mwasi nde loboko bomoninga nde mama na biso Aziza abeteli biso makusa na mbongo mukie papa kalo kalonge na tono esthétique mbemba cameraman na biso kalo yeyo yaje maneka badila mais tono esthétique lelo abeta bina mbala na yangolo peto bosanité inspiration saveur culinaire mama na biso Voice TV officiel pe B50 la mignonne officiel boyebi gaga pe conseiller na ngaya Dide Kani motema mama Monique Kani onyo sosuba Holanda biso c'est tono esthétique mbemba walo bakaki Batula Mpaka pe ba mona mpeleve yakalo meka koniema to niema. Merci beaucoup na mbongo muke to bosani pete nyoso to basala rapport ke biso to sala pardon nga ya Roger esigo zali ya Roger obo mona ki bilili ya danger c'est ya Roger Petino demu kota c'est kota vivant brital pe nyoso to bosani pete Miji Media Télévision ya papa na biso Miguel esigo zali bo s'abonner na kati ya Miji Media Télévision tondo akonye makaka to pesika bayo ngana onye mananga kitoko magazi.
Allo, allo, bokoto, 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 balobi mwasi nde loboko. Yekola kolamba ko, yekola kolamba mwasi ya Congo yekola nde kolamba mwasi nde loboko nde nzungu. Soki oyebi kolamba te, kota na YouTube beta émission moseka de malaya moderne kuno kokuta nyonso belubu ya bamama na biso akala, belubu ya sika, belubu ya monde entier. Oko yekola mama yekola kolamba mwasi nde loboko ba yekola kaka kokufa soni te yekola nde kolamba mwasi nde loboko kuna pa mama moseka nyonso ezali yekola kolamba bandeko balingani balobi mwasi nde loboko mwasi nde loboko Tola, nayebi sibina nalingana nga bongo ke, nalingana nga bongo te, babi mwasi nde loboko, mwasi nde loboko, mwasi nde loboko ko. Voilà la grande famille, je sais que on dit toujours mwasi nde loboko, nalingango parce que namunoko nanga, nalingala na biso esonaka très kitiako, mwasi nde loboko, voilà, merci hein, naleki. Tio za oloba mwasi nde loboko ngabila chonchi tapso ni mu lokolo na unale loboko na ote besenga nde ka ozoganga mwasi loboko ngari sina loboko nayo naliende lokolo nayo poza ya kusaya mwasi nde loboko besenga nde ulamba wapi posa ya kusaya nzolanza mwasi nde loboko ulamba wapi soki tono asalia ayoka loba batulampaka mpe bamona mpeleve nga na loba kaka posa ya kosa mama balobi mwasi nde loboko ya mwasi mama leki tata mwasi oza na loboko babinde mwasi nde na loboko po loboko nde yango esalaka mama alamba bilei kitoko na loboko nde esalaka mama arepasi bilamba papa kitoko loboko nde makambo ya mwasi yoza loboko po ngai naza na loboko bazanga maboko barata loboko nde makambo po soko olambi biloko no baloba yayo yaza na loboko akolamba check c'est pas pareil. Mwasi nde loboko koyeba kolamba esalaka bien ezelenge mwasi nde loboko boyoki sango balobi mwasi nde loboko boyoki yango mwasi nde loboko oyo kolamba lapisa loboko mwasi nde loboko Des épinards du Congo, j'en ai trouvé, quelle chance. Avec un peu de gombo, dongo, okra. La signature na yo ezalaka nini? Voilà, notre plat est prêt. Ça donne ça. La signature na yo ezalaka nini? La signature nanga ezalaka mijibu. La signature na yo ezalaka nini? Makoso na pomme de terre, bali yango makasi ya bouillon.
maman. Bota la agence oyo kolongola Western Union na MoneyGram na terrain. Pona kotinda mbongo na prix ya muke, tokende chez Monfa. Monfa, Manefo Africa. Manefo Africa SRL, partenaire officiel de Manitrans. 5 € de frais, peu importe le montant. Manefo Africa Monfa, plus 32 23 15 45 24. Chaussée de Wavre 144 1050 XL. Nous sommes ouverts de lundi au samedi de 9h30 à 19h. Balobi, Monfafo Africa. Et si kana matonge ezalaka na mbutu butute. Et si kaba embrouillaka batote. Yaka kuna na matonge na chaussée de Wavre 144 1050 XL. Otinda mbongo na 5 € seulement. Talambo Canyon Soya Africa, Tinda Misolo na yo, peu importe le montant. Kakana 5 € ya pamba. Oyo esengote. Ah oui. Manefo Africa, la meilleure agence du moment. Fashion balls. Fashion balls. Fashion balls. Fashion balls. Pour vos bombers sans paille, passez commande chez Fashion balls. Bombers. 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 At Fashion balls. Bombers. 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 At Fashion balls. Pour commander chez Fashion balls, veuillez contacter le numéro suivant. Plus 243 82 175 31 57. Je répète, plus 243 82 175 31 57. Fashion balls. Très heureux de vous retrouver très nombreux, le fidèle qui aime l'émission Monseka de Malewa moderne. The wind, clouds break, the shadows start.